Bondeko, mbote na bino bandeko ya Red Kidumbu Shembo TV, masolo se masolo. Lelo tozali awa, biso toza na mboka Australia awa, toza na mboka Australie, ebele mpe bayebi Australie esika ezali. Tozali lelo le 8 mars, eza journée mois de la femme, eza mois de la femme lelo. Yango nde topesi na souhaite bamama nyonso ya monde entier mpo bosalaka mosala monene. Na souhaite bino ba bonne chance, bafete kitoko. Nayebi ke na bakongo basalaka bafete, ata biso na poto basalaka bafete kaka. Eza mars mombe, eza mois de la femme. Bamosusu basalaka bafeti, ntango mosusu basalaka na soki bazwi place, mpo biso awa na poto ntango mosusu tosalaka na bandako te, quand même toluwaka basale. Soki tozwi sale te, par exemple neti lelo eza le 8, le 9 samedi, bamisusu babandaka fete na bango le 8 eti na bapoto balouer sale na bango titongosa. Bamisusu balouaka kaka le même le 8 wana bazwaki sale. Neti biso tozangaki sale na kati ya Australie, na ndako na mboka Perth, tozangaki sale, yango tozwaki kaka sale ya le 23 mars. Problème eza te, mpo kaka eza kaka mois de la femme. Bamama nyonso ya Australie, bamama, bajeune fille oyo nyonso amibengi ke mwasi, Nzambe akela ye mwasi, en tout cas na souhaite bino mpenza journée elamu de la femme. Sikoyo tokosenga na batata na biso: yo papa oza na mwasi na ndako, yo papa oboti bana basi na ndako, osouhaite bana na yo nini ya basi? Osouhaite mwasi no nini ya mwasi? Yo papa oyo ozalaka ya mafinga, ofingaka mwasi, osouhaite kaka mafinga to osouhaite nini? To ochange, osouhaite eloko mosusu? Yo papa oyo okendaka kotonga, tolobi te mibali nyonso nde bafingaka basi, batongaka basi, basalaka basi mabe. Eza mpona mibali moko ya kitoko mpe bazali, tozopesa nde baexemple. Yo papa oyo otongaka mwasi, okendaka kofinga, okendaka kotonga mwasi no partout libanda, esika nyonso kokende, lelo mokolo ya lelo osouhaite mwasi noni? Kaka matongi, okenda kotonga esu na butu, okenda kotonga mpe bavoisin, okenda kotonga mpe bandeko na yo. Osouhaite mama nini mpona mokolo ya lelo, hein? Osouhaite matongi. Sikoyo bino bana na biso mpe tobota, bosouhaite bamama na bino nini mpo na mokolo ya lelo? Bosouhaite bango nini mpo na mokolo ya lelo, bana na ngai? Yo nani papa oyo oza mpenza papa oyo olingaka mama, obatelaka mama, oyebaka valeur ya mama, abotela yo, abota yo mpe. Mama aza motu, eh? Abota yo mpe. Moko lelo osouhaiteni babisous, osouhaiteni mpo oza papa bolingo, papa moko alakisaka love na ye. Baza mpe mingi, tolobi te bango nyonso nde baza mabe, bafinganaka boyo. Bapapa bamafinga, bapapa matongiliste, bapapa songisongi, bino bosouhaite basi na bino, baleki na bino ya basi, bamama na bino, bosouhaite batata mwasi na bino, bosouhaite bango nini? Soki ozalaka na habitude wana, neti lelo mokolo ya journée mondiale ya la femme, il faut kochange, osouhaite mwa eloko kitoko mpona mokolo ya lelo. Eza esengo lelo, ata so moto abeti ngai egogo, ata moto afingi ngai, nakorépondre ye te, mpo eza mokolo na biso. Biso tozozela nde bapapa, bana na biso baya kopesa biso esengo, basouhaite biso quelque chose. Mpe partout na monde entier, esika te basalaki bafeti, bafeti ekozala. Nasengi na bino babonne fête mpona mois de mars. Elambeli kitoko, nayebi ke elateli ekozala kitoko, toujours liputa, eh! Ma mokolo yango le 23, liputa nakolata, liputa na ngai simple mpenza, la femme africaine, mokolo ya fete yango ya le 23 mars. En tout cas, mama, yo kolata nini? Kolata pantalon te mokolo wana te, bomba yango na kati. Kolata collant te, kolata soki body te, mama kolata yango te. Lelo eza liputa, liputa na liputa mokolo yango. Soki okokende na feti, soki boorganizaki feti, lata liputa na yo mokolo. Toza toujours à la femme africaine. Yoka bisengwe, napesi bino babonne fête, bana Australie na kati ya Perth, bana Australie na kati ya Brisbane, na kati ya Melbourne, na kati ya Sydney, partout na kati ya nini, ya Paris, bana Paris, bamama mama, la marraine, la tatou, nayebi ya kozanga koorganize te. Partout na kati ya Canada, nasengi na bino bofete babonne fête, bosouhaite biso. Nalingi te botia bacommentaire na bino mpe bosouhaiter na kati ya bacommentaire wana, bosouhaiter biso, bofinga te. Soki bomoni émission elobami mabe, pesa conseil. Mais eza mokolo na biso ya lelo, mois de la femme, tolingi honneur, valeur na mokolo na biso. Ok, merci, bye, bonne fête de mama. Eza wa bino mama Henriette Kilundu Shembo TV. Nasengi na bino kaka bokotakota, bomi abonner, masolo eza wo, bomi abonner na Henriette Kilundu Shembo, bokokuta chitoko. Bonne fête bana Belgique, bana Dallas, bana New York, bana Amérique du Nord, bana Paris, bana Danemark, bana Norvège, bana Kinshasa, bana Lubumbashi, bana Oshingoto, Lubefu, partout, tina kati ya mboka, na bamboka na biso ya Congo. Babonne fête na bamama na mboka kuna. Tokobina soki lokombe ya batetela kuna, bakobina soki banzembo bato ya Bandundu, bakobina banzembo ya bamongo, ya bangala, ekosala wo. Kota mi abonner, yo oza po mi abonner, boshare yango, bopartager mpa baninga na bino, ba WhatsApp, ba Facebook, bomi abonner. Nalingi namona abonnement na nga emata. Babisous, mbote na bino nyonso. See you, bye, ba bonne fête bamama, bye.